Koloba biso bino mabaku na table biso bale baloba loba te, eza injure. Na yo tozoloba. Mawe. Yaka badi awa chef. Ta gouverne yango ebebi likolo ya lacoste. Eza kaka moko, Kumu Africa TV. Bosabone ebele ebele ebele. Nasenga na population, abonnez-vous na Nkumu Africa Télévision kitoko oyo elobaka makambo ya vérité. Kumu Africa TV, bosabone massivement. Baye balingaka Serge, bosabone na Nkumu Africa. Grande joie de vous savoir très nombreuses fidèles téléspectateurs. Merci d'avoir aimé votre émission Facilité à travers Cynthia Bonbon, des groupes chargé braqué. Et merci beaucoup vraiment à tout le monde. Na bino surtout obolingaka chaîne na bino Kumu Africa TV. Et merci beaucoup à la patronne, Mwasa Pembe Edwidge Kakuku, place aux amis trois fois star, la personne Ebele. Et merci beaucoup à Anaveta Air Français. Et pourquoi pas ma tante moi Madoli Godi et nabosani te na sima caméra wana namoni Eric Arsenal et pourquoi pas aussi Aviron. Merci beaucoup vraiment na bino nyonso oyo bozalaka toujours branché, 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 bopusana vraiment oyo bolingaka émission na bino Facilité. Émission na bino Facilité eyeli bino makusa bikolo à travers na bastar na bino oyo bosepela na bango. Mais lelo oyo tozolanda émission na bino ya bikolo na actrice comédien na biso Efela. Efela azalaka moto ekolo nini? Na ekolo na bango baliaka mingi nini? Eloko nini vraiment esalaka? Balambaka nini? Nde baloba bongo te. Balambaka nini na ekolo ya Baefela? Balambaka nini? Aza moto ya province nini? À travers vraiment notre chaîne Kumu Africa TV, tolanda bongo, tokozonga nsima. Bonjour Fela. Oui, bonjour. Bonne santé. Santé te na Nzambe. Merci beaucoup, vraiment nous sommes là quand tolobaki vraiment makusa bikolo na biso à travers notre star Efela. Efela, oza ekolo nini? Nazalaka 50 Mongala, 50 Mokongo. Ok, 50 Mongala, 50 Mokongo. Biloko nini oyo vraiment na ekolo na bino bolingaka kolia mingi, neti ya bangala? Papa nde moto aza mongala, non? Tozwaka toujours ka ekolo ya bapapa parce que papa nde azalaka maître ya nyonso. Ndeti bangala vraiment balingaka kolia mingi mingi nini? Bon, biloko eza ebele, mbisi ya mai, pondu ya limbondo, pondu ya mosaka batia mbala na kati, mosusu mpe batiaka maïs oyo ya mobeso ya mai, batiaka biloko eza ebele, ya mbisi ya kokauka, banzombo, biloko eza ebele. Merci beaucoup vraiment. Mais lelo tozodécouvrir yo ndenge nini okoki kolambela biso, olambela bafanatique na yo partout dans le monde, bato nyonso to bazotala yo, vraiment biloko ya bikolo na bino. Oza prête? Nabundaka kaka. Po bato ebele balobaka ke baactrice mingi, bastar ebele balambaka te, bastar ebele bayebi osala mosala te. En plus na manzaka milai, babi ye kuta osala na elo te. Non, eza question manzaka milai te. Ngai déjà mama kolamba, na banda olamba depuis 5e primaire. Mpo nazala ovanda ngai na mama na ngai, akenda mosala, azali na tantine na ngai. Déjà heure wana ezalaki mosusu pene na nde deya kolamba makembeli, nalambaka déjà poisson. Mwana olambi mpena boye, olambi mpe fufu, bato baye na ndako na mpoka balie. Donc yango te ke artiste, à part être artiste, naza mwasi. Donc olobi na ozala na ndako na ngai, tokuti ngai awa na kolamba, nalekisi mungwa, natelisi fufu, moto motu na ngai aza te. Mais un jour siko tona nakóma na ndako na ngai moko, eza pene folambela mobali, folambela bapaya, folambela babokilo, il faut kaka nayeba. Donc nga vraiment, mama na ngai Mati Malumbi depuis Belgique, napesi déjà mbote esika azali, aprenanga makambo ebele. Merci beaucoup vraiment. Tolanda ndenge nini tokoki kosala marché, ndenge nini tokotambola na star na biso, ndenge nini asala marché. Est ce que mungu yango vome kokoka? Merci beaucoup à la patronne Edwige Kabwiku Babi, trois fois star, moi ça peme bazwi wapi bazanga bilengi, loba nango Cynthia Bonbon. Et merci beaucoup, tolanda, on est là. Et maintenant, on est prêt pour inviter des artistes. C'est l'artiste Arem et l'artiste Faro. Bingongo Show, juste pour nous faire mauvais, mauvais, mauvais. On est ensemble. Applaudissez très fort, très fort. Oh, mbisi nini o? Osomba kamba moko azokima eza lomba. Nzete moko ya bougie. Michael! Lady! Calme. Vous êtes Biso babengaka oyo eza nzongo. Sikoyo yo moto okoboma ngo. Ye moto okoboma. Omona nde ezosote. Nde na mitelemi na omituna nga zi e Nzambe na ngai ekomi so na boye. Oyo eza nzongo. Gola biso. Tozalaka tala ndeko na bino moko. Aza somo. Azalaka bongo. Aoningana te, akufa de kala. Eh, oh, amina. Bosiko ndenge ozokate kwa obouge te. Eh, ekutu na abanga mutu na nde aza wana. Ekutu ata kosala nde omoni aza. Akima nde moi. Nde ayokaki moi nde azobanga. Si moi eleki makasi abangaka kimia. Akoka moi te. Yango bakufa mingi na moi. Siko bongo nde kotia bango na mai boye. Ata ndenge otia na mai boye, so moi eza mai yana ezwi moi, bakufi. Nde na boko change, bango balingaka malili. Eselesi le jour na mboka na bino. Bon, nakenda na mboka, me nazali mwa moke makasi, nazali moke vraiment, ba moke moke nde ezali mambo alamba mingi. Yango nde eza moto wana mokemba tokwanga. Akufi te. Kala nde na kala kala morceau nde. Eza boye. Ya swaka te. Ye nde aswaka wana, kutu bana problème te, aswaka nde ye. Ngolo mpe aswaka nge. Aswaka te, ngolo nde baekai nango, soki ekangi azoki, ozoki, me aswaka te. Akata boye. Siko mafuta batiaka na kati ya biloko. Kasi nde otokisa, otyaka mafuta, oyokaka ba. Naza wana naotala ndenge nini yo kolamba invitation esisi bato bokele mbongo apesinga mbongo aza na site. Emingi oloba eza te, totala kaka sombela baepice. Males. Oyebana bakombo opelana basila televizio. Eleki ebele te. Matongolo ezaka oyo ekoka tiana. Bon, aubergine. Mpo ezalaka ya otela. Akuleka bino mibale wana. Nakutu amoni boninga kolia da. Eza vraiment ya pete. Bolingo mbongo te, mami, bolingo mote. Rakundi pundu Brakatumane. Idi Mava, Ludovic Lingongo. Naoteka. Kakala. Awa tala. Eita mabe. Eya mai te mama lamba kitoko. Eh, bokelamba. Eh, basi mpe balambaka basi elengi. Okoti kopepula ti kopepula eza deya na moto na se bosiko namona bato mosusu eloko batya likolo na ebeta babenga yango kimbula eloko wana momonda mombonda nayeba mpe nkombo nango te vraiment bocomprendre bocomprendre nga vraiment eza bankolo mosusu mpe ebungaka biso na moto. Donc awa deja moto yabe na kati nakokola kaka mpo oyo eza na se emata likolo. Merci beaucoup vraiment tozolanda toujours ka nde star na biso ndenge azosala mosala na ye ya koloba mingi eza ok eloko yango yango oyo yango vraiment nasi bato nyonso bayebi yango bana poto bana Paris bana Congo bana Kasumbalesa boyebi molungula oyo yango nde esala mwa moto emata mpe esala mwa rapide tolandaka nde star na biso ndenge akolambela biso mbisi na biso. On est là, merci. Donc awa oti wenze omoni tosali wenze osekisi nga bino akakoli te. Oui, nakakoli te parce que mama na yamba biso deya mabe. Donc déjà monoko aza yango wana si na bene aloba donc te okakoli te mpo oza star oh, to non eza question star te. Bon atieli nga 30 minutes na kiti na 20 ya moke. Donc déjà mbisi na ngai yango oyo eza mbisi ya nzombo naoboya osimba mpo nde aza bo akufi na bien te. Donc mpo akufa bien faut osopele mai ya moto. Accompagnement ya olia nango ezala ebele ezala na bakwanga bino boprefere na bino bolia makemba. Voilà makemba na biso. Boremarke na baepice na nga tomate ya mbuma eza te, tomate ya linzanza eza te. Naye nalamba yango façon na olambela yango eza liboke. Donc nde na koepise yango na sisi na kozwa mpe na tiango na makasa nalambeli yango mpe na makasa. Soit soki makasa tomoni ke epesa biso retard, namoni ke naza nanga presse na naposa nalia eloko moko boye ebima na bwa liboke, naza mposa nalia liboke nalamba liboke me na na ntango ya kozwa soba kotia na makasa te nakozwa yango na epise yango lokola kaka liboke. Apres nazwi na tiango na kati ya lifour na nga natia mai mingi te. Donc tobandi oyo eza makambo ya kolamba na cuisine mpo nazala libre mpo nalongola babiloko oyo naza nango donc nazala souple nazala libre mpo nasala mosala. Merci beaucoup. On est là vraiment. Ensemble. Applaudissez très fort, très fort. Nde nalobaki bisi eza boye ekufina bien te ekufa bien mpo osukela ngo mai. Donc technique ya vitesse ole na banda na kolamba biloko boye naotia mbisi mai na moto mpona sopa na mbisi leta na bando bongisa ba épice natie deja makemba na nga ezotoka nango soki kaka makemba ebeli nazwi mbisi na nga. Wana bakanga mi air oyo. Kata sikoyo tobongisa biloko nyonso ombeli onini mpona kokende place. Ah, so ezala nango te. Nyama kino na kolia te pardon. Malamba kaka. Olombi nini? Mama ya biso ba mongo na biso mai. Obiki. Wana eza te, nakoka tomate. Jose bomeli te. Metika sombelo ngo ya bolia. Ezala na meka ndako. Batia ngo na liba. Donc nde naza oloba na epice na nga na lobai na olamba yango lokola bouillon te, na olamba yango sous forme ya liboke. Donc awa eloko ezanga ezalaka makasa na epice na nga, nazwi na nga ba epice naturel, donc epice mpe mingimingi te. Mbisi ya mai, mbisi na biso yango moda ezalaka na goût nango, donc inutile ya kokotisa deja babiloko ebele ebele. Naza na poivron na nga, naza na litungulu na nga yango oyo, naza na ndembi et puis céleri. Donc na otuta yango nyonso, na okata yango na mbeli te mike mike, na otuta yango nyonso vraiment bomona na suka ndenge ekobima mpona bimisa biloko na ngai ya goût ya liboso. Nazoyesa eloko oyamba te ofela. Aza chéri. Mbisa ma lelo ekabola biso eh. Après fela kutaolamba. Yebise. Mami, nzambe na ngai, oyo ba problème. Papa, ngai yebi kaka kolia, yo kasi na ye. Papa kolia, yo kasi na ye. Ngai yebi kaka kolia, yo kasi ayi alobi ye, so olingi mokanga bino te, sisa mbisi no mai. Aza bon, ya uti na ndako. Ngai azali te. Ngai, ngai normalement fallait pas etoka. Nde moto nde te. Yokomi muta bitumba ala soso. Ah, boni otutanga sa tendresse. Tala bakomi muta bitumba obiso balinga biso. Monika akufa ye te. Telefone. Ezaka bi. Elanga kiti, elanga na nini o? Na telefone na nga. Na makemba ebeli na yango mosusu te, efungwami na yango deja yango moko. Une bouche de moins natie huile na nga mingi te. Donc nde eza boye, nakozwa mpe na ntina makasa moko, mpe nakozwa kaka natiki na nzungu nde natiki boye. Donc makeke natie nanga mai te, supu nango yango oyo, mais fo kotia mwa mai mokie mpo ebebisa ba epice wana. Mama nazozika. Ifoloba nde bakati groupe. Nde bakati groupe. Nde bakati groupe esani. Makelele wana nde. Aya te, bakelele na bakati groupe ezalaki groupe tozali na courant te. Mama. Ah, bon, Nabakisa mosusu te. Tofina. Nani makemba na episa ngo bien. Asko. Maboko sukoli maboko. So nalobi su. Moto. Aïda te. Hein? Te. Oyebi nakotika mpe na trouble. Abini. Oyo nabosani aveni okuta ezala aveni nini? Zela Aïda. Nakumbi andoki pena oyo. Awa te nani. Ah, na ndako no courant eza te. Biso nyonso toza na courant te. Courant ezali eza ya nini ya obenda biso toza na pai. Toza na pai. Na pai na bango. Na biso bomi tuna pourquoi natokisi makemba na nga na makasa yango kosala yango mpo mai ekota na kati ya makemba te, sino te makemba ezala mai mai na monoko. Aya, lokwa lokoso eluta nzoto. Anga jine. Sikopoloba champagne yango. Censure. Nabengi censure. Censure, yo tozi bambongo na ngai. Ebeli nango, donc botali bomonaki ezaka lokwa euti na makasa, donc na oyo ebimaka na makasa na oyo eza ndenge moko, donc liboke mais ya kati ya nzungu. Donc biloko ebeli nango sikoyo ekomi nango prêt mpona kolia. Beli, est-ce que Mam nasombi champion. Merci beaucoup vraiment na bino nyonso tout ezalaki toujours branché kolanda émission na bino à travers Cynthia Bongo de Porte Jambe Chargé. Nous sommes là vraiment. Omonaki na ebandeli ya émission na biso ntango tobandaki, avant tokende marché na biso, tozalaki na star na biso Ifela, tozalaki na ye, aexplikaki biso biloko ya bekolo na bango ndenge nini bino bobokolaki na ebanda ti tokomona. Nazongisa biso no mwa nsima vraiment ti tokóma na étape oyo tokomi déjà biloko totie déjà na table. Tobandaki ndenge nini mpe ekóma ntina niveau? Bon, merci beaucoup. Tobandaki biloko, tozalaki na besoin ya mbisi. Mbisi na ngai eza mbisi ya mai ya nzombo. Bino mo bomoni ndenge tokendaki mpena kosomba yango na zandu ya bomoi, bomeli biso. Et puis nalobaki na olamba yango liboke na kati ya nzungu. Donc nde nalambaki yango, soki bango mo bazotala, bamonaka ezopalata mpena lokola liboke nde bafungoli. Tomate ya mbuma ezalaki, nazalaki na besoin tomate ya mbuma te, nazali besoin juste na. Ndembi, céleri, poivron, litungulu, ail, et puis pilipili ya vert na kiki na biso. Donc tellement yango moko déjà mbisi ezala na goût nango, inutile ya kokotisa kotisa kotisa yango babiloko ebele ebele. Yango mona tie na nga ba épices naturelles, ndembi, céleri, poivron, litungulu. Donc na sokolaki mbisi na nga, natiaki yango na mai ya moto permettre nga nalongola ba écailles. Et puis natiaki yango na moto, nabongisa ba épices na nga. Ba épices na nga, soki otali bien, omonaka ezomonana vraiment te wapi ndembi, wapi ail, wapi nini, parce que natutaki yango nyonso. Donc tout natutaki yango na kati ya liboka, nasangisi yango et puis nasali mélange ndenge basalaka kaka mpona kotia na liboke. Mbisi na nga ekomaki prêt, nakoki kotia na makasa, nakoki mpe kotika yango na nzungu, natie mwa mai moke, natie na moto, ekoki. Merci beaucoup. Sikoyo tokomi prêt ya kolia to eza nani? Non, yango ekomi nango prêt. Ok, merci. Mama ndako nde abandaka ye mono, banda nano, banda no vraiment, tobanda nano na nini? Bon, nga na problème nange ezali, mposa nange ezali bana balia na mama ndako abanda te, apesaka bana. Mais mama ndako asala eloko moko bosani, mais mama ndako faut bénir d'abord biloko, après bana bakolia na nsima. Oh star, obosani. Bana baya bafanda. Bana Chérie, excusez-moi. Batikali bana balia. Alobaki naza ami ya Aida te, naza ami ya Aida te, nzambe mokolo biloko mine, les amis de Aida. Voilà, maman. Oui mama, tomoni bana, oza bana mikolo boye. Nga mwana. Bobela. Merci beaucoup mama, okoki kofongola mpe oservir biso bana. Oui. Bana, oui. Kuda kuda zela programme tene nafukie kaka Yesu papa. Eh. Ah, Nzambe. C'est chiant. Aida tika na ah nzambe na ngai, Aida bima na libanda ngai asambi. Problème te. Tika kitisa kinoko ekokele. Naboyi mpona bana vele. Question, merci epesi biso ya kolia. Kanisela baye bazangi, puissant et de notre Seigneur Jésus Christ, amen. Amen. Yaka na nsima. Papa, ça c'est dernier kolia, hein. Merci. Tout est déjà mtobani mpe boyi toza égoïste, hein. Merci. Tamboli banda tongo tie oyo. Ba messi awa te, bato baloba te so olobi so olia te. Azoba mpona mwa verog ya nde naaliani a azongi kaka ndako abwaki mai se. Taka na saki. Apesaka lume na mobali. Mama mbeli mbeli. Obenzi, obenzi. Ok, nga na bandana. Makembe eza kobenda yaka wadi awa chef. Tako vernis yango ebebi likolo ya lokoso. Mama botie bima na kati. Ok yaya, olia te. Ayo bozo ebele boye. Ah, problème te. Oh, moi bizali mabe boye. Oh, c'est chiant. Botie nango. C'est chiant. Vernis ebebi na mpona nini journaliste nde azwi monene? Mais ngai mpo nalia parce que nalobi ebele. Vraiment. Futa, futa. Bon appétit. Merci. Bizali mabe boye ko. Nanunga na oloba te, mais Ngai ya mosu na mokie te. Bono alia te, na bwaka. Sisi yango mpe tondima. Makasi. Mosu na mokie boye kwa. Nasuya bongo. Eza mbisa mai. Bokisela mate mbisa mai nasala ona. Baselanga na awa ah. Tochelinga ba maki. Landa biloko moko eza yango. Eh, cameraman Te eleki. cameraman babombeli. Eh, Oyo Aida na bakiselo mpe baselanga te. Bibi eza te bebe. Ozo bino ya ngolia. Omoni basi oyo nazwi mbeli te. Obebisi vernis na nga nyonso likolo ya Olia. nini? Oh. Nyonso te. Balia yango nini? Eh, ya pena nde bebisi Bon appétit. Bon appétit te eloko naye katika na ye. Osali nini? Katika na ye. Aida tia mbeli awa. Aida change liboko. Tia fourchette awa. Pipi eza na kati osi mbuma pipi te. Nazwi te. Nazwi te. Eza liboke na kati ya nzungu. Donc esengami eza supu. Eza beton mais par rapport ya mokonzi ya mboka beton. Bon boye bateke o nazwi bapala te. Oloba esuku te. Eh, nanu mpe nakanda nga nzambe nanokanda ngai nani omoni elo epesi nga te bakanda pwani natonda te pwani nakomeka te nakolia o Ngai nga. Se kolia mbisa mai te soki olesi bato poalibakutu to ya cameraman to ya camera sa problème te bonjour bébé ya olia keshu Longwa. Yo okanga misu. Toseka. Bio ya bongo violence. Bonjour. Ata 1000 francs. Ande kama na asala mosala na motema malamu. Moi wapi ngambe. C'est même Alors. Nga nyonso naozwa kaka te. Ozwa. Ezali mabe. Elongi etondi tio. Osisa ososisa tomona. Ayebi osisa toboma ososisa. Yo moko nde bakumisa osisa ngo. Nana tie elongi yango. Bakumisa te na olia. Osisa ngo banga babongo osisa. Eluka makambo. Ata to. Koloba biso bino mabaku. Na table biso bale baloba loba te, eza injure. Mais yo ndozo loba. Mawe. Tia. Monga motoki na ngai. Nga konga nalia mbisa mai te mama. Mais na comprendre te efelo tieni azalaka na kati ya mbiso mpo nalia to nini. Et puis nalia tala tala degré nazowelela na ya baninga. En tout cas félicitations. Alambi vraiment. Eza zei te. Donc nalia yango mpena avec appétissant quoi. Merci beaucoup ndeko na nga mwasi mwa liloba. Merci, bonjour, bonsoir. Oui. Nga vraiment nasepeli na repos makasi parce que premièrement nalia nini te nalia nzomba mobesu te naliaka yango te mais eza c'est la première fois que nalia yango mpo nga mo nalamba yango bien mais nalia te première fois nalia nde nalie naboyaka kolia yango zei mais lelo nde nalia yango nayoki yango donc ezala bien kolamba eza na bakolo na donc grande sœur na nga aza a félicité. En tout cas, j'ai aimé. Merci beaucoup et merci à tout le monde. Vraiment, bino nyonso tout oyo bolingaka biso, oyo bolingaka Kumu Afrika. Bosabonner massivement, massivement, babi na chaîne oyo. Merci beaucoup à la patronne Edwige Kabiku, babi mwasa pembe trois fois star. Là, c'est Cynthia Bonbon, na lingo mingi vraiment. Bambote no yango wana. Et pourquoi pas aussi à Anna Veta Air France, sans oublier aussi Mado Ligodi, ma tante à moi. Aslen Djonga, la fille à maman, hein, place oza vraiment na peso bambote ebele, bambote ebele vraiment na Piron Nzambi, place oza vraiment na peso Piron Nzambi, Piron Nzambi, ya ya place ozali vraiment na peso bambote ebele, bambote ebele vraiment Biro Eric Arsenal aza na nsima caméra, place ozali vraiment na motolo yango wana, mosala malamu, tosabone na site oyo. Bye, à la prochaine. Bye bye. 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 Eza kaka moko, Kumu Afrika TV, bosabone ebele ebele ebele. Nasenga na population, abonnez-vous na Nkumu Africa Télévision kitoko, elobaka makambo ya vérité. Kumu Afrika TV, bosabone massivement. Baye balingaka Serge, bosabone na Nkumu Afrika.